Nazobeta ba emplacement ya Congo mpo lia bien. Ozokufa kaka kotala baninga bazo réussir. Kaka kolelaka mboka ebebi, mboka ebebi, soso na wenze esi esili. Yo olelaka lokola bato nyonso. Oke kopi te babete lisolo na oyo akendaki. E Congo ebebi ye tokende kaka bolole nga nakenda bongo te. So babengana yo ngai te. Vie eza lokola terrain odelemeli wa wapi po tya bi. Emplacement. Vraiment. Mboka ebebi na aéroport bato bava ba voyager. Mboka ebebi miku tala na bana polele. Bato batonga. Ko nga nalingaka bato ya boye te pembeni na nga. E mboka ebebi na kaka ebebeli nde yo. E ebebeli nga nano te. Bakutu bakenda na nga feti na mutu nayeba te. Tokomi na feti esiliki alingi azonga tokende. Lokola ayaki na nga tozonga nayo. Kende nga nazoya. Oyo nayelaki nazwi deja. Pona kozongisaka mbongo tosilika na nga kole kutu. Ya solo wana. Tini nga bia lokola ayaki na nga nzazonga na ngai. Esi opoli mungu akende. Fete eza biso soki osonaki nanu etali nga na nini? Nga nakotika namoni solo nanu bakaboli te. Yanga nini? Soki ata bino se madudu endoi. Oza kota famille ya mwasi te ya mobali. Soki ke nga camarade ya ye pe soki otiki pesa nga na bambwa me ya méchant. Walongolaka. Mboka nini na banzete oboya koningana. Ata mopepe eye lokola bote elema ya malonga tokoma lokola ekeko. Kalelaka sa nzete nyonso mopepe ta banzete obande etelemaki lokola mabende. Pasi ya Kongo ekangi banzete. Merci fidèles chers internautes, nous sommes à Kinshasa sur KTG Culture et Africa, chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1, c'est la cabine la source information, kaka nde nayebisaka bino soki osabona na KTG Culture Africa okozala de cité ba news ya bien, ba info réel toujours avec votre simple présentatrice Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo toza na invité moko spécial oyo bomesana kolanda butu lokola moi na émission na bino bomesana kolanda tokundola bosolo. Toyebi ke kokundola bosolo eyelaka bino baactualité vrai. Lelo toyambeli bino pasteur John te fete ya na motu moko akomelaki ngai tinake mama Dorcas mikolo ozoyamba pasteur John te ndenge nini. Bon, nayebisako déjà ke pasteur John azalaki na déplacement. Déjà pasteur John na ye tozongeli ba émission biso kaka nde tozalaka basalutation oyo tozami aza na niveau États-Unis. Pasteur John aza na niveau États-Unis, ayebisaka mama Dorcas na miaka ambiance na bino pasteur John esalaka nga mpenza bien. Mikolo ozoyamba ye te, kasi te pasteur John aza te, aza na déplacement, mais soki aye tozongela na biso. Merci beaucoup et pasteur John, mbote. Mbote. Ndeni. Bien Dorcas, kitoko makasi. Très bien penza. Naomona kaka naomona kaka donc ba présence kitoko makasi. Bon, omoni problème eza nini? Kimia yo moto okolukela yango ye. Voilà. Olingaka makambo ya libanda ekotaka na kati te, bebiselo nzoto. Likoka ya kati nde bima libanda po pesa solution. Oyebi makokoto tika pourquoi azika na nzungu? Makokoto azika na nzungu na négligence ya molambi. Yokanga. Molambi soki aza na négligence akozikisa makokoto na nzungu na nzungu. Moto mpe soki aza na kanda ya nzungu akozikisela yo makokoto. Voilà. Combinaison na faut koyeba. Eza nini pasteur? Mwasi azalaka na distraction na solo mingi koleka kopesa mobali confiance, azikisaka biloko na moto, supu esilaka ezikaka. Yokanga. Awa na makambo mike. Ekota. O ba conseil yoka. Tala. Eza na signification mosusu na kopesaka bino bokosilika pamba, mais eza vérité. Tosilika te, pesa biso kaka. Soki omoni mwasi alambi biloko mobali akolia, atala boye eziki. O Thomson alambaki na ezi eziki, alambi biloko moko supu ezalaki na moto ekiti, ekomi susu wana bakisa nanu ma mai. Mwasi wana na libala apesaka mobali valeur ya malonga te. Naza na bino polele. Signification kozikisa biloko na moto eza négligence ya mwasi. Soki olingi mobali okozala na makambo mingi ekenge, surtout makambo papa aza na kati. Vrai mwasi abombaka mobali lokola ministre aza na bureau, garde corps afoleka fo tuna nga. Nde bongo. Mama yoka mateya. Ezokota pasteur. Pourquoi mabala banyama eza makanga lupangu me basi ya banyama batosaka mibali mingi. Makasi. Bino bakanga bino mapangu me désordre. Mobali akopesa mbongo jeudi tokomi samedi oyo mbongo esi esili ye mpe banome ye te akozwa mosusu wapi? Okimaka mama mabala na okanga très bien. Bozalaka oza na libala mopesi confiance na mateya. Yokaka mateya mpo pesa mayele kobonga libala ke okende kotika nzoto na Losambo eleka mingi koleka kotosa mobali. Yo bonga Nzambe na mateya, mais kote nzoto lokola obala, pesa mobali confiance. Mama, naza noir sur blanc. Soko oyoki nga, okokutana makambo oyo na nzela na vie na yo te. Mama, yokanga très bien. Eza na eloko eleki mabe te, motu mosusu azobomba yo, mais otiaka soin na makambo mosusu. Okenda kokoma eglise mingi koleka kokoma ndako obala. Mais ntango obalaki te, ozali kozala sisike Nzambe apesa mobali. Ata nayo mobali ekomi ngambo. Mama, nalobaka nanga polele. Même Nkolo mokili alobaki ya Kaisala ya Kaisala, ya Nzambe ya Nzambe. Oyo libala asalela libala, eglise ikomba zonga. Merci beaucoup, pasteur. Okata ngai te. Ndenge tozala boponi Nzambe na ngai. Nazoloba ene makambo ya sere yango oyo. Ozolelaka lelaka Nzambe na ngai atikakeye. Okotala mobali bana eza kokanga ye te. Naza noir sur blanc. Moto oboti nanga bana sisi soki eyini nabenganaka na bana boza complice na mama. Mama, naza noir sur blanc. Papa nyoka abota bana, tuna bana akende babenga ye papa te papa. Yoka makambo naloba oyo nazofaire kozongisa bino na schéma. Bokomaka na mabala lokola ya banyama. Mobali tala koma mwasi ya nyama arespectaka mobali makasi. Namona jamais na mire museleke ta mwasi alandi mobali. Ata likambo eza matata, mikitisaka kaka mobali nde alandaka mwasi. Nakamwaka yango mibala banyama botumolaka basi, basi batumolaka bino te. Mama, okama te oyo yokanga bien. Namona balion ya basi bakangi nyama, ntango mobali aye bazongisi mondele bakangaki te. Oyo biso oyo papa alia nanu bongo ti otika mobali alia, alela mpe bana baye. Mobali afandi kaka ntango bana batondi, ale bato bakangaki nyama baye. Nde abi autorité oyo ya balie euta wapi? Oyo bino bozanga. Tokanga très bien. Tokokoma vendredi na bacommune plein. Olandika très bien. Dorcas, na biso conseil, kowelaka mpe kokende libala loyenge te. Soki omoni mobali manœuvre ya solo, toza makambo oyo bapapa basalaka kala. Kata libala eza contrat. Tosangani na bolingo, namoni te te nasimi nzela nati natiki. Kokotaka susi ya libanda ekota na kati te, kobomono noki. Ya solo wana. Aza noir sur blanc. Conseil ezokota. Omemi nga bien, toke bien. Omemi nga mabe, na suki a awa. Kanyeki izako kobunga te. Totie marchandise, ebandeli kaka kodémarrer, kitisa ma marchandise na bona telenga na kati. Ekomi kofrika. Mama, naza clair, nalobaka nanga polele. Linga mobali akotya na programme ya fini ata bonga te. Tamaka na mobali soki azwi 100 francs, afa akanisa yo. Tama na mobali oyo na pire akitisako badesi soki azwi mbongo akingi nga ndako. Obimi mwasi akota prison, nalala mpasi nde ampani yo oyeba. Mama ye makambo yango nde boye. Mama, nasekaki te. Ata malobi boye nde naseki, naza bele polele. Yokanga très bien. Ekota. Mboka toza esengi nini? Toke maleme. Yoka pena oyo koyoka, yoka Dorcas. Ozomona teke makambo tokotiela motema na Kongo, tozobeta kara oyo eza nanu ya makambo yango te. Totiela yango mi misu. Tala na Kongo, toza na bampana banzela oyo population eyebele, banzela eza te. Soki otali Kingabwa na Njili, batya nzela te na ndenge kati. Soki otali banda campus ti obema Kingase na nzela nsima kuna, bakisenzi batya nzela te. Mais makoki ya kosala nyonso eza. Mais mpona makambo etali initiation musique, batonge yango arena. C'est ça les problèmes. Moko moko. Mboka ebe eza ya kokufa. Analobaka pene na meminga ngambo. Batoloba te. Oyo kosala bosali te, oyo ezanga ntina botyemi misu. Mame epeye. Tolela. Mama, nazebisa yo makambo naloba nabimaka mabe. Makasi. Tokolinga miziki ti wa wapi? Likolo makambo ya miziki nakoma koyina na indépendant tatata ndembo wana nakomi koyina oyebela makambo ande bayembela mboka etikala chronique. Bino nyonso kaka babina, bato batama babinaka mingi boye. Bongo biso bayelie te, tokokata nde roke. Pasa. Ozoseka. Mama, ata babina. Ekomi kaka so banome mutu onomona na biro apesa bino remerciement kaka kobi kobina. Me makambo nini ekomi boye? Vice versa. Tala, eswaka nga. Civisme ekufa na mboka oyo. Civisme. Mama, oyo totangaka na lere ya Mobutu. Nazalaka na nga zoba, mais na Mobutu nazalaka na mwa ndambo mayele. Yango nalobaka soki natanga sera Mobutu mpo bato ya mayele balekela nga nazalaka zoba. Soki natangaka na lere wana neti lelo nde naza le premier bato ya lelo. Maketu naza na nga zoba. Eh, pasteur, solo. Mama naza clair. Naza makasi, eh. Mama nazalaka ya l'échec. De la classe. Ya solo. Nayebaka kotangela ngai te. Ah. Na forsa. Mutu oyo kaka mpo Nzambe asala yango makasi lokola libende. Bagobolanga na niveau nyonso. Nga mpo batuni nga 1 plus 1 ça fait égal 10 égal 10 égal 10. Soko tobaliki moto atuka 1 plus 1 ekoka eza chichi. Eza chichi o. Anabaki nefu mama. Oyo nazwa na Congo awa. Mais yango te vie. Toke malembe. Est-ce que soki olalaka na litoko, oza na famille oyo ba negligeaka balati elamba batikeli yo, nde vie okotikala wana? Te. Mingi bakosama boye. Bomwana na famille boza na avantage, moninga desavantage, botyoli ye mingi. Na pasi oyo bozotindaki na famille nzoka bozokolisa akoma mba mbamba. Landa nga bien. Tala bato wana suka na vie atanga to te. Courage oyo bokembisa akoma nango challenger. Yango omoni ma sœur, yokanga bien. Pimela mutu mbongo, bombisa ye maloba malamu. Efanda pasta. Alobela sérieux problème. Omoni bandeko misusu na vie borata mpo bandeko likolo ya monoko ozala na avantage eza kobonga te. Avantage eza kwa match bobandi bime nanu match esili te. Tomona ba avantage yango bazwa vie avant. Soki oza ndoki otala bango mama ata bopimeli nga boloba te bokosa kosanga ata nayeba te nakende omonaka eh tolingaka bandeko awa te bino mpe bolekisi biso mpe tozomona mosusu okomona mbetu monene bazwi kaka ndeko balali eh nakoki nalalaki lobi mabe ya kaka ndeko aye libela te congé ya 3 jours akozonga boza bana ya na bana leki boyinani nani na nini lokola bomeka kobonga bomona bango pa pamba surtout babiso totangaki te nde ngambo so babi kaka oyo atanga te nde banyati lokola mapapa mambeta elamba ekosa bino te vie moto ezalaka na kati ya nzoto distraction mokili nzambe moto akotika mpe pesa bino kwa bolinga na suka mpe makambo minene tala bato mingi ba revendiquer droit bauti na rien. Mama apesa conseil nzela okokende na vie omona moto azolela azofanda nye tanke akufi te tika ye aza lokola joueur azobimaka or jeu bazokolela na stade mobimba moto akotya bino na suka ye nayebi te so ozo comprendre mama aloba na nga clair nakoki na nga kobonga te me na moke nzambe akopia nga nakozala lese koleka bino bato boleka nga na mbongo. Bongo namona mabala bakende asa alliance me ndenge avanda na libala na bana na ye 7 8 atungisa ndako te mutu nyonso akosenga bi 0 le 30 mobala apesi ye 10 me tomona bakende na alliance abalaki ye na salle de fête soki bosengi baka mbongo ah mikolo naza pia piaka banda bala mwana bino amemanyo nyonso okoyeba challenger alobaka na nga pete yango amoni na vie soki olingi ozwa na vie mbangu kotyolaka kaka mutu te oyo nyonso okomona eteya yo koma yo oza lokola yo sekre mpo ozwa avantage. Yokanga kwiti eza mabe na moto ameli yo lokola emeli te okoshishe nani na nini yo konzambe te pekisa ye nde tika soki aboyi tika mikumba na ye yo apart komela masanga toza na mosusu osalaka mpe eza mabe okobeta te oyo wapi mosantu nde na nani tolobaka pete ko mama ye moko bible alobi avotala moninga longola potina na yo mama ngai nakipaka makambo bato te esimba esimba te toyaki mokili esimba esimba esimbi te mafu problème na ngai kaka ekote na ngai lipe ezala yango omoni nazalaka focalise na nga naboya dépense po vie na ngai ekolisa mbongo naye kotala je pousse nakomi piaka so nasakani ntango nakoluna nakobima zoba ya bato nyonso likolo kozanga yango banda natindaki piaka nakuta na retard po Congo nde etie biso na danger na forsa banda bomwana na Congo epimela biso mbongo na bimaso zoba yokanga yango omoni oyo lere mabe buzoba bo jeunesse esila nakomi soki naki okabeli nga 10 000 francs nakoya nzela makolo mama yokanga bien nazobetela o calcul ya biso babola. Mobola olingi okoma na valeur, yoka batoli oyo. Soki ozwi mbongo sepela, soki ozwi te zala ekenge. Soki obandi ti sika ozangi mbongo, koyokelaka yo mawa te. Tambwisaka yo mingi mpo okotisa yo nyongo. Nzambe akotika na nyongo na yo. Asambelaka te mais nakelaki ye nga moko naloba oyo aluki te akozua te mwana mobali atambolaka mingi na moyi comment nakopimela ye mapamboli basantu kutu basambeli mais mabimi te na ye na nani napesa na nani monaka yo zua kituamina zua ya yo chalange yango monaka na eglise ee bapagano bangindaka koleka basa basantu oyebi pourquoi bapagano bangindaka koleka basantu loi oyo obimisi yo oteki eloko changement eye Okabi nzoto na mabondeli to bima na kobima te. Oyo misala nyoso eza ya bato ya misala moli molili. Ange nini ayaki afongoli kompani abengi basa basantu. Okoyeba. Aza te pasta. Nalanga na nga na Gilbert. Eyindi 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 te ma mafu. D'abord nasenga nga te batianga ko kotya. Yango nde makambo. Soki omai na futu ebimisa nga na terrain tia moto mosusu. Yo yangani. Makambo. Okolata sese mokili lokola yo nde obanda yango ada kutu kolo nango alemba yo moto olingi obeta yango tolo. Nakamwe. Yo olingi olata susi koleka ada? Ada nde abanda mokili ada yango susi ota asuka asima nzela ake akenda yo oya koya kolata susi ya nini ya nini yo okotize te moto esenga mosuni na monene bolole ya nde ya ndenge nini tazoboy yaya ngai te toke tokende kote esimbi esi esimbi te ma mafu soki nazwi bana babeteli nga maboko soki nazwi te nabimi tata azoba bino mpe bobotami bokende bolu oluka bolole yango ya ngai banda kala ekuti biso koku kokuta Bana tata Clara. Naeza madame Clara so olingaki ngai lokola tolingaki tozala lokola moko emonani to emonani ya yango oyo. Soki okimi oki okimi soki osala oke na ba na bana. Mama na bino atika te mpo basi bazalaka bana ena kela bana nga toye na bango. Baba kodecharge ngai. Merci beaucoup, Pasteur. Toyaki l'émission biso mokolo ya lelo, Pasteur. Tuna. Et tomoni gouvernement ya biso mais il y a des ministres mingi oyo bakati bango bazwi te. Kasi na biso polele ba makambo wana etalaka nga te. Botuna nga kaka po botuna nga makambo mama bango nde baliaka mbongo ya pays basala makambo na bango. Chaque moto akokisele place aza. Soki oza quado suka na kotia pina mopepe simba nzela camion ekende. Soki oza mécanicien bomba bokisa mo moteur. Soki oza chauffeur zela camion bongo ozwa volo oke okende. Nga na rola Congo nazalaka na nga quado. Namataka ta na mutuka te ma etiaka kaka mope mopepe. Tika bango bakende na Congo na bango. Bosepelaki ye nde gouvernement. Nasepela na nini? Osepelaki te? Mama, ngai nakosepela mokolo nakomona bato nyonso bazwi esengo. Oyo mboka esengo te. Tozo vivre na kaka. Toboyaka koloba kaka mpo tobomba pasi. Soki ozomona lipa ebele bazomona te. Toza nde mitema minene. Congo mpenza na verite nde esi esila kala. Tovivaka lokola camion esili essence mais ezokita nano na ngomba ma etelema eza te. Mboka oyo. Tokitaka zezwe. Tozela kote kotelemi. Nalobela yo. Mama, to na pays moko ozomona ah nini bo mama kende na hopitali. Eh nalelaki mokolo nakota na hôpital. Nabi Nzambe pardon nabela te. Eh mawa. Olingi omona valeur ya mobola na pasi kende na hôpital. Bayambaka ye bien te na ba docteur. Pourquoi boponaka bilongi na hôpital kokufa eza modèle moko. Mama kende hôpital kaka na tricot be na coupe bakoyamba yo te ata docteur aza. Po balata bilamba ya veste nde otaki fete soki okwei na bureau. Po bayamba ngo ye ministre akweyaki. Mama na wana polele. Ya na ba place mosusu kokende wana bendisi te. Kende na hôpital omona ba cas. Ozomona te ba maladi mosusu baza ba réserve ba maladi. Ba mosusu baza na terrain mosusu na ba na libanda hôpital bato balali na se. Voilà. Négligence. Mais ba mbeti mosusu eza vide. Oyo basengi mpe nalobi souci ya moto eleki nyonso. Soki obikisi moto opesi ye ti na bambete etikala koya bato baza me bobeti kara mama Congo eza motema. Kende otala bamama misusu mama mobali ne mpe azalaka leta mobali ne azalaka soda akufa kutu na gero barambusa mwasi na ye te so mwana na ye abeli aye na hôpital oke te mama ozali mwasi ya soda soda azalaki mwana mboka po traite nanu yake na esengo mama nyonso mabe mboka nini bato ya raison bazalaka na tort ba tort bakomi na raison mboka oyo vice versa vice versa vice versa. Soki otamboli mabe, Kongo ebetolo maboko. Soki otamboli be obimi zo zoba. Nde tobimi babolola. Yango nde ande makambo. Sikoyo mpo ezala mo. Toresonaka trop. Ba Congolais indépendant tchatchatcha bilongi na bango echange, biso toya lokola bato balokota biso, tozangi pays, ekobwaka biso awa. Kala ezali soki otali mutu boye oyo moluba, oyo mokongo, oyo muyanzi. Lelo eyebanaka te, mundibu lokola mungala, mungala lokola muyombe. Nde ba révolutionnaire bato bakimi esika bakanga bango. Mama, moto aza na bakongo lokola congolais te, nzala ekomisa lokola liboma. Ya solo, eh? Eh, pays, eh. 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 Nayo bana mokolele ezokota pa. Tala biloko toliaka. Mama kende wenze. Mama. Nakota wenze na lela. Et puis l'État, wenze eza place batekaka biloko ya kolia. Oza tala kotia en tout cas. Sijini tokomona bandeko na nga. Eza te. Wenze poto poto. Yango nde makambo. Ozo kosomba biloko kolia solo mama ya ebenga. Ozoka ti motandi mama. Bambisi mpe oyo babwakaka na libongo etonda bakusu ese banga babwaka epolaki na balinye. Sikoyo bayebi biso babola oyo tobwaka moso torate mbisi ya kitoko. Tokuta ata na rescape wana. Mama epi ezalaka na bakliye koleka mbisi ya kitoko. Ya solo. Biso nyonso totelemaka wana. Selanga mopeko mibale madudu nayaki kala. Obosani nde atie kosila ngai nakende kaka boye. Biloko kobeba. Nazo lelo santi ke ezobana na solo te ndio temi pembeni ya we ya wese. Tiaka noki mpo mama nakende atemaki kala. Ntango kotia yo mwa mbisi wana okende yango boleki mwa tembe ntango obwaka na kati mama. Epi biloko kobela na motivation ya solo mama. Madudu eyindi ye. Soki oza mwasi ya bolingo kokaba te. Soki okabi tobimi na boboto na lokumu ebebi te tolambaka mabe. Tingela bango basilika me ndako etikala na ki na kilo. Deux cas. Ya solo. Deux cas différents. Nalingaka biloko na bete mwasi akaba na tala wana na bete yo. Oyeba nazwi bambwangi wana mabanga eza na kati lokola mabanga yo. Okotia bapaya. Biso moko bata lokoso toyebi ndenge tobundaka mosusu tobunda oki libanga ndamoko meli. Leka ndambo na bomotungisi. Yo. Abeta oseka. Ekota pasta. Awa beta ba challenge. Biloko nga nalia ata nakutani na poison koleka nga oyo motu te. Mama nalia d'abord. Bamimi nga nalia tika. Yo so olala nzoto esali réunion ke baboma o. Oh, nzoto yango moko. Linga nzoto yango esalelanga réunion. Oh. Oyo alingi biso te tomema ye no noki. Naloba loketo ekangami. Seke loketo na makolo basi bayokani to bome ndamu ndako. Nameka baye nolomuka te oni. Yoka nga moko napesi waka réponse. Ah, tokeka topema nga mpe pasi ele eleki. Nataka be pa ezongi. Oyo tokoya mama bake na charge. Oyo charge. Kusi bakeno mabe ezali. Eh, so bakende tokei. Nga mpe nazokemba. Yoka tina sabi na kanai. Makamwe. Po nzoto kokama banda tolamuki ntongo te lizina yoka bango ekomi jeune nazolukela bino. Emoni etela sani. Tala na bimi na 2000 francs. Soki okoti wenza 12 17 heures oza manka. Faut tika nzoto ti 16 heures po lia mbala moko. Po nzoto elingaka boye te. Tala nazoli 2000 na mbinza. Na malembe malembe. Soki oleli kota ya bumbu kote ntongo oyosu makolo nzala ebandi. Faut nokanga motema toya ti kota limete bongo tolia. Kasaka nzoto malamu nde ndenge nini? Balingaka mutu ndenge nini? Nakamwe. Eza nde bafo oyeba komibatela. Mama nga na challenge. Nga bakabela nga bambolongo mosusu na fufu na lia na mona mbolongo etikala pa bato. Chance na tamboka na basachet ya viva nga moko na ya pembe. Nazwi mbolongo na nga na charge na kati. Wana kosi mwana nake lelanga mai. Po amona te ke ngoko ayi ayibi. Na charge yango na supu nakangi lizita. Po mbolongo soki ebebi pamba na kolala na su na souci. Na tia na poche. Malembe malembe. Obunga teke na bombele na poche ti na bisi. Na ite batuta nga kotoyo. Ok mabe. Wana obanga tika na simba bora mabe. Tinda. Na oyo belo clair. Ekota pasta. Et juste na tirer le soni. Yokanga. Dorcas. Ba congolais. Yokanga bien. Osazadaka na vie te. Oyo na bano polele. Soki omoni nzela mbongo olembaka te. Soki omonani lelo kende lobi. Keba na moto azwi lelo lobi obengi abi oyo nalembi na nakoya si nsima abengama ata bonga. Awa babino polele. Soki okembi na mosala omoni kope ye lakisa bolingo ke nalingi kope. Bafuta ko moke, me lokola emonani kende. Malamu ya boboto tosalaka na miso ya bato nde epusaka biso tomata. Eya na témoignage mosusu yo moko obeta te, bato nde bakobetela yo témoignage. So mabe ya bacongolais, soki omoni mpasi ya malonga, awangani mpasi, alobi akemi 3 mois, ntango abanda mosala ye na mpoka, ake na bala, bandi komela, bosani mosala obenge na ntongo, alobaki na di na drink. Tala zoba. Zoba. Ntango baremplace moto oyo, famille balingaka ngai na bonga te, batie ngai na ki na kisi. Ok, ye monde ezo. Nazoteya bino sagesse. Ezokota pasi. Valeur mosusu okozala nango mpoka olukaka 100 francs. Soki olingi babombelo bana, tikaka mbongo. Oremarquer, ondo opesa yo rapport ya bana, ondire bakontrolaka bango. Voilà. Soki ozoki kaka na mpoka ya Dudu asungaki, me alongolaki ye nye. Loko otikaka mbongo, apesi rapport. Elakisi ke na biso nyonso olinganga mingi mpo nazolaka mwana en charge. Mais soki okomi piaka, oyebisa te osuki mwana na nye. Oyo na ngai nalongola kolo ye sa sala kaka piaka. Aoteya bino sagesse. Ezokota pasi. Yebaka ofai na bato balingi yo te, balingi nde mbongo bakoyokanga. Nani bandeko no propre bokotongo mpe pembeni naoloba clair. Ekoti pasi. Mama, yokanga partout okende, kopiaka confiance na bato te, yo moko kolo confiance. Vraiment. Linga bato te okuta pembeni, mais yo moko bombela oyo. Je te dis avec amour, Amen. soki oza na mwana, mama, yeba yango, soki olingi ye te, moto akolingela oye aza te. So mapamboli mosu akoki kokima yo kaka na mwana. Ozwi mwana, ozwaka moke, monegligeaka ye. Ntango ozonegligeaka mwana, Nzambe azotala: ah, oyo aye moko kuta opimeli, bongo kopesa na nani nzela mavwa obolelaka batikanga? Nzambe atikaka te, atalaka mutu mabe na mutu malamu. Koma mutu akela losambo, apimele mapamboli, akendaka losambo te, mafungolele mote motema, rendement. Vraiment. Vie eza lokola terrain, odelemeleli wa wapi po tya bi emplacement. Vraiment. Emplacement nde kotya bi. Kotala na mpasi ya Kongo te, talaka emplacement, otelemi wa wapi po tya bi apete. Vraiment. Yo lelaka lokola bato nyonso. Oke kopi te, babete biso na oyo akendaki e Kongo ebebi, etokende kaka bolole. Ngai nakenda bongo te. So babengani oyo, ngai te. Bakutu bakende na nga feti na mutu nayeba te. Ya solo. Tokomi na feti, esiliki, alingi azonga, tokende lokola yaki na nga, tozonga nayo, kende, nga nazoya. Oyo nayelaki, nazwi déjà mpona kozongisaka mbango, tosilika na mina kole kutu. Oh. Ya solo wana. Lokola tini ngabi, lokola yaki na nga, nzazonga na ngai esi epolingi akende. Oh. Otikali no. Fete eza biso, soki osoliki nani, etali nga nani? Ngai nakotika, namoni solo nanu bakaboli te. Yangani sans intérêt, sans action. Makamwe. Mama, to change place, nabenga kiti na nga ti kota bata cravate. Po bata cravate batunaka te. Babata moke moke, baotala mwa montre. Baza so bapesi kado ma balobiki basala nini, bakende. Biloko na bakutu batushaka te. Bazalaka batokitoki mpo na formateur, batikaka mingi na me na mesa table yango. Ndenge akenda sikoyo na kiti te na katikati wo, ata bokamwe feti ya bino. Nakamwe. Batiaki nga na Berlin, me nga na ye na nga na Lyon. Ya solo wana. Solingi ata bakokende ale bando charge. Fongoli viva kaka kotala to afebiseke no toali bambwa moko miki na milu. Na profite kaka nazela bango biloko libe libela. Soki ozocharge bamboloko, klasaka oyo batouche te, tiango te. Mosusu nakoteka ngo lobi na bakwanga, mombongo eba ebandi po bachrétien moke nde nakozongisa na moto kotiela bana mai ya fu ya fufu. Soki omoni mutu mosu atali yo kate ofa lokota mokuwa, lokola otie bokango mpe pembe olobake na lokola ozwi mokuwa, seke eza mpenza ya bambwa challenger. Ok, elongwa nango kaka. Te, kotama na kati te. Zongo kaka na sase, elesaka pembe lokola pene makolo nao ye. Soki atali kaka lokola tine mikuwa, seke na bambwa so ya solo wana. Soki ata biso se madudu endoi, oza kota famille mwasi te ya mobali, soki enga camarade ye mpe, soki otiki pesanga na bambwa me ya méchant, walongolaka. Vraiment. Longola kuna yo bombi nde soki ozwi sikoyo mbindi ale kokita moko tika te, kango mpena kifunde nde ozokende mbo mboka na sa makolo, parce que tula masanga. So omoni bato ofele bango mi bamelaka sike déplace, bana klasi bango oyo. Ok, na landa kota mikolo. Mama, nazobetaka baemplacement ya Congo mpo lia bien. Ozokufaka kotala baninga bazo réussir. Nakamwe. Kakolelaka mboka ebebi, mboka ebebi, soso na wenze esi esili. Mboka ebebi na aéroport, bato bavoyage. Mboka ebebi, miku tala naokanga polele. Bato baotonga. Nga nalingaka bato ya bote pembeni na nga. Ata moke. E mboka ebebi na kaka ebebeli nde yo, ebebeli nga nao te, ka aza kote oyo. Nakamwe. Bafeti nga na bino bayataka kutu liputa lokola mwasi, bafeti nayeba mutu te. Bafola bakola baba mbongo. Mbongo ko mama, bafete bongo. Zaka nde na patience. Soki oki feti kanga motema, ebebaka mingi na ba 4 heures. Feti ya ba 0 heure mito ezalaka normal. Zela ti 4 heures oyo yango asema na su bato bien te. Donc ozo bina katoka mwana ya mami. Ebo mwana ya mami te. Yoka pe eza ngai noko. Mwana ka ma yo kwa. Naza bete yo ba deseka. Bino to boye boye te bokokufa. Nazaloba polele. Mboka oyo pe simba sala lokola moto aza na ndako ya bangungi aka mingi na kwi na kwiti. Okomi ndako ya bangungi oza normal okobela malala yo moko. Yaka na kwiti oyoka bango te. Kali olali bango baye oke. Kali ye na tongo bango ba bake oyo malala ekuta yo ozolekana. Tala moto akwiti mingi abela malala wa wapi? Wakendaka na sa koma. Oyo abetaka betaka boye na tongo eh alengi eh abeli fièvre. Ozalaki conscient. Ozokufa likolo ya conscient na Congo. Ngai nataka Congo te. Ngai naza ebebe ebonga kote na ngai ndeka soki pe bebi naki Angola. Azalaka clair. Nakatela Congo ndelo. Mokoko sanga méchant naki Angola. Oyo mboka ota motema tema. Ya solo ah. Mama na bano polele. Eh ya solo. Mboka nini na banzete oyo koningana. Ata mopepe eye lokola bote azomema malonga tokoma lokola ekeko. Kalelaka sa nzete nyonso mopepe tala banzete obandi etelemaki lokola mabende. Pasi ya Kongo ekangi banzete. Alobelezoseka. O pays de mama tala. Kala tokamona bandeke mapungupungu bazaka lisusu. Batindaki kisasa pasi bango tu bakenda mboka. Bamwana mboka. Oyo kapitali te balobaka mapuku mpe bazokende rr moke moke bapemi kotanga manzo oyo bato oyo bandeko na bango ya kala oyo batikaka bango poni kisasa ye tozongi batanga mwasi kuna pa pasi wana mapukupuku bazozonga mboka kuna esika kovanda te mama mabanki mapungupungu na bayepesa ngai pembe kamata moindo bazaleka ntongo mpe bazangi koto bazaka nana panza likopa difficulté mama oyo mboka te banyama batindela pasi apa yo mutu yo oza zoba oyo mboka otyele motema yaya oyo mpe tala naloba naseki nanu bema oyo pays te mboka te naomano polele koma na ekenge na makasi soki ozwi ata 4000 koma likokoto makasi liaka mpenza na ekenge tunaka bafufu elala ekomaka misato na 200 koleka moko 200 ya moto ebaka bamalewa wana ozalaka na soni te nde kutu mpo na kolia naza na lemba nazokende kolia ti na mombele poko moins cher naolanda moins cher mama nga na 2000 so nalinga mokolo lokola nga na 2000 nalia na 15 soki nakanisa na 19 nga nakosunga nga amibebiseli nga ese wana eza satan mauvais départ nasali mauvais départ il faut ozala na sagesse 2000 ndenge eza bakotonda nga nyonso ya yango oyo natiangi motema kobanda ntongo ti 13 na bongo touche ata 500 bongo 2000 na poko nde naona maseki ozokende ba restaurant ya se na mbele eza maseki kokende ba restaurant ya se na mbele te kokende ba restaurant eza na balabala te kende na ba restaurant eza kote mpo okoma kuna fo basoki na libulu eza na fo mai odinda ogumbi nanu pantalon simonyati seke bakriya bayaka te biloko ezotula ntango kokoma kotyele ndenge olingi kosanga mpe misuni te sanga bambwengi wangila oyo yango soki elali ebebaka mingi koleka misuni omona kocharge yo bombe naloba polele mama ngango meleka diale me natonda ke nale biloko ya kitoko nabela te nga fo me naleka dia po diala to olekisi okosumba okosumba nyonso te okozala kaka na avantage okosumba nyonso te mama lia biloko ya mabe etonda okosumba nyonso te okopila yango kaka bazoseka nakomela basere nga moko koyo nango mamoko nango eza danger naleki na cafouillage mama omoni nga bo bomoni naleki mpenza boye nde natikala kala nde nasala 4 affrontement na liwa batali kaka boyo akoki nanu te toleka ye oyo aza bacritère lokola biso tole toleka ye challenger moto mbazola na mai aloba 100 francs na mapa futi to bamapa futi oyo banyata mpenza lipapa etika na lipa lipapa etika na lipa omaka esinya ya lipapa ya lagome na lipa so mapa ngo misato na sa oboya oboya ndeni ntango lika koya oyo mpenza leader oyo so tokende kotya lola mbuyema kosenga na lolebe otika zala babiso toza kaka komemi nga na kaka lokoso kuna koderange bato akufa kala bokabelaka bokabelaka boyaki na ye po oyo na nini bozongisa ye. Challenger. Po ayoki ayo? Ayoki. Mateya yango. O mateya te. Merci beaucoup, fidèles chers internautes. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci. La confiance et fidélité au PSA na KTG Culture Africa. Wana bouti kolanda. Invité na biso ya mokolo ya lelo oyo bomesana kolanda butu lokola moi na chaîne na biso pe na émission na biso ya KTG ya Tokundola bosolo. Pasteur John Liteya Pete. Napesi merci na oyo azalaki derrière caméra oyo nga abengaka Ezemolisa Banzambe. Charles Denis Tcheka. Mwa mokongo ya solo solo. Napesa merci na molandi monene ya émission Tokundola bosolo Eugène Botuli depuis Londres. Balobi asalaka mosala ne kitoko, babi na kati ya Londres wana posa mpenza batielo peinture ya makasi na ndako, badekore ndako kitoko. Contacter Eugène Botul agence kozala décité. Merci na baye nyonso bazwaki baku ya kolanda biso mpe na baabone na biso bao basabona. Merci yo butu nano s'abonner te, s'abonner massivement, okozala décité. Nayebisaka bino na émission na nga bonzambe toujours.